Fabregas maestro azwi déjà ba visa ba musicien na ye bato ebele babi ke non ba visa eza nango baokeka kobeta tu babeta kaka concert te. Dossier oyo Boketshu alobi ke non, Fabregas ata azwi ba visa bongo akobeta te le 3. Totika Fabregas abeta concert. Bato ebele babi soki Fabregas abeti concert, azwi clé ya musique ya kobeta na poto. Ofinga Kofi mutunguba, Kofi boye, Kofi zoba, Kofi bolole. Mais papa na nga Boketshu lelo pena, Boketshu ndeko na ngai, papa na biso, papa na biso Boketshu, ata kofingaka bato yango, eh? Donc ti lelo bato bakóma ata finga anga finga moni na Congo longwa mutu oka Kofi mutu nguba. Maître Gims alobi akobeta featuring na Ferre Gola te, akobeta featuring na Fally Ipupa te. Maître Gims, ndenge toyoki su bamakambo awa, ndenge ezalaki no Kofi Olomide, ndenge tozoyoka, soki ndenge tozoyoka, Kofi Olomide akendaki kosola na Samuel Eto'o mpo Samuel Eto'o aconvaincre Maître Gims mpo Kofi abeta featuring na Maître Gims. Ntango ozoboya kobeta na bandeko na yo, toza bacongolais, toza bacongolais. Soki mpe obeti na bango, eza te ke non, vi na bango mpe bongi makasi, non. Ntango bato basengi yo babeta no featuring, elingi koloba te ke baza bafaible. E e e e aye, mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orater, etali yo e. O nayokaki te, o namonaki te. Tala ye wana, mama kitoko, evandeli malamu, la reine Nzinga. Bonjour bana poto, bana mokili moma, c'est Francine Motesha, no mobala mbinga 3 mètres 45, mannequin d'Afrique. Bo s'abonner toujours dans la Reine Nzinga TV, bo commenter, bo partager, bo aimer. Kaka ndenge na yesaka bino, Francine Motesha, no mobala mbinga 3 mètres 45, mannequin d'Afrique. Bo s'abonner toujours dans la Reine Nzinga TV, bo commenter, bo partager, bo aimer. Tikana vandisa mama sociale, mama boboto, mama sociale, mama boboto, mama la Reine Nzinga Mulembe Sidora. Mama la reine Nzinga Mulembe Sidora, autrement dit mwasa makasi, mwasa longa bitumba ba 2000 personnes, 3000 personnes. Mama la reine Nzinga longa bango kaka avec Nzambe. Bakiselaka lisusu la japonaise, la japonaise otali moso okumisi Nzambe, quelle taille, quelle beauté. Mama la reine Nzinga Mulembe Sidora, mwasa makasi, mwasa longa bitumba. Kaka nde nayesaka bino, Francis Motesha, l'homme de beta biloko, elenge biloko. Soki obetaka biloko te, okoki elenge biloko ndenge nini? Papa, mama, mwana, beta biloko, elenge biloko. Biloko sikoyo ebandi. Donc tika na vandisa Patrick Faso, Patrick Faso papa social, Patrick Faso papa social, mobala mbinga. Tika na vandisa Yolande Mombele, Yolande Mombele, autrement dit 4 fois maman. Yolande Mombele, autrement dit 4 fois maman, maman sociale, maman Bobo, Boboto. Yolande Mombele, autrement dit 4 fois maman. Dossier na biso mokolo ya lelo, beta biloko ya mokolo ya lelo. Avant na banda kobeta sikoyo biloko, tika na vandisa adosenga maître Sengi Kingasani, toujours moto moko bien. Adosenga maître Sengi Kingasani, toujours moto moko bien. Bikabaka ba moto aza soka kabelo mbongo ke na Westera Victoire, mbongo eza moke, kende kozwa mbongo na ville, omema na saki. Adosenga maître Sengi Kingasani, toujours moto moko bien. Kaka nde nayesaka bino, Francis Motesha, ndo tozosala émission, bozomona bafia kitoko, basi ya kitoko bazoleka, bozomona baminu ya bana ya Congo, kaka ndenge ezalaka mwana kati coupe na mbeli. Donc makambo nde yango na kati ya la reine Nzinga. Bokommente, bopartage. Basi ya baandroid bazoleka, basi ya taille ya baandroid bazoleka, oyo mindele balingaka bango yeyo. Tobeta sikoyo biloko, émission sikoyo ebandi. Boyebi Francis Motesha, ndo avant na banda na eza ambiance na biso ya émission beta biloko quoi. Dossier na biso oyo eza ya makasi awa eza nini? Bokanga mamu nazoloba. Dossier ya makasi awa ezali dossier oyo ya makambo ya Maître Gims. Par rapport Maître Gims aboyi na ye kobeta featuring na Ferre Gola, Maître Gims aboyi na ye kobeta featuring na Fally Ipupa, créer ba problème et créer ba problème na minute oyo. Papa Juna na koti makambo, papa koteli mwana na ye. Sikoyo nazozongela bino sikoyo résumé ya makambo yango. Après sikoyo nakobetela bino bavérité awa. Bosabonner toujours na la reine Nzinga, bokommente, bopartage, boaime. Dossier mosusu eza awa par rapport ke non, Fabregas maestro azwi déjà bavisa bamusicien na ye, bato ebeye babi ke non, bavisa wana eza nango, baokeka kobeta tu babeta kaka concert te. Tozosolola yango awa, biso tozosoutenir Fabregas Maestro ndenge bamise bazwi déjà bavisa bongo babeta concert. Boketu, nabengi yo combien de fois? Boketu, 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 tika bandeko na biso bamise babeta. Hey, eh, mama Viviane, mwasi ya mwasi ya makasi, mama Viviane na yolo, otali mwasi okumisi Nzambe. Quelle taille, quelle beauté, quelle fraîcheur! Taille bamindele balingaka nde yango wana. Mama Viviane na yolo, dossier oyo, Boketu alobi ke non, Fabregas ata azwi bavisa bongo akobeta te le 3. Boketu ayebi Fabregas ata azwi bavisa bongo akobeta te. Mais Boketu, keba, Fabregas makambo oyo, soki abeti te, Fabregas akotikala bolumbu mpo na makambo ya concert na ye na Lyon adépenser. Totika bamusicien na biso babeta musique, babeta musique. Bamusicien oyo mpe bino, soki boke na Lyon na bobeta musique, bokima na bino te. Soki bokimi, bokolakelama mabe. Bamemi yo poto pour la première fois, kende beta, zonga. Kokima nde bawa David bakima te. Oyebi mbango wa David akima, wa David akima mbango, mitamba makolo ezotuta awa na mapeka. Quel mbango pwa akima! Sikoyo biso tozosoutenir Fabregas Maestro abeta concert na ye eleka bien. Akwase ya kopekisa bamusicien na biso babeta te. Bobandaki mpa Igo le roi de la forêt, Wer abeti te, Ferre Gola abeti te. Ferre Gola azwa tension, bopesi Wer attention. Nzambe nanga, papa mokolo bakombata, bosalaka boye mpo ya nini? Wer azwa tension, Ferre azwa tension, Koffi Olomide déjà na ba 60 quelque na ye, bopesi lisusu mama na tension, abeta te. Bobimi na bamambo ebele ebele ebele. Totika Fabregas abeta concert. Bato ebele balabi soki Fabregas abeti concert, azwi clé ya musique ya kobeta na poto. Mpo tolandaki le Bogar, le Bogar alobi ke ata Wer aza na clé ya musique ya kobeta na poto te. Le Bogar alobi ke non, clé ya musique ya kobeta na poto pour le moment eza pa Fally Ipupa Dicap la Merveille Aigle. Nazoyesa bino masolo sikoyo eza bongo. Mais ngai Francis Motesha ndo nazosoutenir Fabregas Maestro. Bacoup chapeau. Yeba mpe bato ozomema, yeba bato ozomema, sino te Fabregas okozonga yo moko na basaki na yo. Nazoyebisa yo, nabengi yo combien de fois? Tala bato oyo ozomema wana, sino te Fabregas okozonga yo moko na aéroport ya Njili kaka na basaki. Nata na biro namemela osaki ya kokima. Contrôle bato ozomema, moto ozomema na poto wana. Ntango ozomeme na poto, zwa buku ya lupango na bango, tia na ndako na yo, mpo soki akimi, otike na buku ya lupango na bango, oteki yango. Tozongisa makambo ya kala ndenge banda kozala. Tokɔta sikoyo dossier ya Maître Gims. Maître Gims alobi akobeta featuring na Ferre Gola te, akobeta featuring na Fally Ipupa te. Maître Gims, ndenge toyoki su bamakambo awa, ndenge ezalaki no Koffi Olomide, ndenge tozoyoka, soki ndenge tozoyoka, Koffi Olomide akendaki kosola na Samuel Eto'o mpo Samuel Eto'o aconvaincre Maître Gims mpo Koffi abeta featuring na Maître Gims. Ndenge tozoyoka wana, selon bato nde bazoloba, donc Koffi Olomide akendaki kosola na Samuel Eto'o mpo Koffi Olomide abeta na Maître Gims. Sikoyo bakomaki 3. Sikoyo Maître Gims, oza lokuta, oza lokuta. Na banda sikoyo kobeta biloko awa, ozoloba ke selon nde nazaleli, selon bacontrat na ngai, selon bamanager nde balobi nakoki kobeta na baartiste ya bongo te, eh? Donc okitisi quoi. Maître Gims, yo ntango Ferre Gola azobeta musique, ntango Fally azobeta musique, Maître Gims ozalaka ngembo. Donc ngembo na yo ezalaka ngembo moko ya kokende na ba ya kolanda te. Nde ezalaka kala, Wenge ezolanda tanto, eh, Wenge ezobeta à l'époque. Nazongisi bino bakombo wana. No bato babanda kolanda bazalaka bangembo. Sikoyo Maître Gims ozalaki ngembo na ndenge ya palin, ozo comprendre? Ozalaki ngembo na ndenge ya palin. Sikoyo masolo eza nini awa? Ntango ozoboya kobeta na bandeko na yo, toza bacongolais, toza bacongolais. Soki mpe obeti na bango, eza te ke non, vie na bango mpe bongi makasi. Non, ntango bato basengi yo babeta no featuring, elingi koloba te ke baza bafaible. Fo toyeba yango mpe. Elingi koloba te ke non, Fally aza faible, Koffi Olomide aza faible, Ferre Gola aza faible. Non, ntango bato basengaka featuring, eza ke non, tosangisa force. Opesi 1, ye mpe apesi 1, bosali nini? Bosangisi force. Mais eloko nasepeli epa na yo, bato ebele bazoyeba makambo nazoloba te. Bato bakolanda nga bakocomprendre. Oboyi nde na ndenge ya mayele mpo tomoni bapropos papa na biso Juna Jana na napesi yo mbote place ozali, tomonaki bapropos ndenge obimisi, mais ndeko na biso Maître Gims, fo oyeba makambo mosusu ozosala mpo toza bacongolais. Soki oyembi na Fally Ipupa, esala eloko te. Nayebi te, bato ebeye balobi ke non, Maître Gims azongisi revanche. Maître Gims babi azongisi revanche par rapport que Fally Ipupa, Maître Gims asengaki à l'époque. Bona nanga mamu nazoloba, Maître Gims asengaka Fally Ipupa à l'époque babeta featuring. Fally Ipupa apaselaki kifali na ye, kifiere na ye à l'époque mpe wana Fally mpe aboyaka. Eye sikoyo kotombe ke Maître Gims mpe abeti 12 oyo kaka 12, Maître Gims mpe aboyi na ye. Et sur longtemps tomonaki Ferre Gola na Regarde moi, toyebaki biso nyonso Regarde moi ya Ferre Gola wana, il faut babandela yango na Maître Gims. Maître Gims mpe aboyi na ye. Donc Ferre Gola, continue musique na yo, beta na yo, eza nango mpe problème ta boyi na ndenge ya kimokolo. Merci beaucoup, bosabonner toujours na La Reine Nzinga, bocommenter, bopartager, boaimer. Kaka nde nazoyesa bino dossier oyo, nazocontinue koloba yango. Bachinois wana ti sikoyo bakangi bango kaka mpo nabeta yango mwana, mpo bachinois ti sikoyo bakangi bango, bazolibérer bango te. Nayebi te komi bacope to nini. Bachinois ti sikoyo bakangi bango, bazolibérer bango kaka te. Bachinois, bato bazoki kosala kindumba na kati ya Congo, botika bango, bazobikisa bavie ya bana misusu, bana na bango kuna na bachine na misusu baza. Ntango bino bozokanga bachinois basala kindumba te, tozocomprendre te. Ti sikoyo bachinois, mpo ngai nde naza boye, chinois moko abengaki ngai, alobi: "Francis Motesha, nde olobela biso bachinois, banda bakangi bango bazosala kindumba, bazoluka mbongo na bango. Bacongolaise na Chine bakendaka kosala kindumba makasi kutu koleka na bango. Ese kuna bakangaka bango? Bakangaka bango te, Totika bana bato basala kindumba na bango bien." Mpe bachinois bakonzi ebele, bakonzi ebele balingaka mingimingi bachinois. Donc voilà te, tosuka na dossier wana. Napesaka mwa ndambo mpo bachinois babengaki ngai, bayebisi ngai par rapport ke lobela biso, mpo naza molobeli ya bachinois mpe. Donc Francis Motesha ndo naza molobeli ya bato nyonso. So oza mposa nalobela yo, ocontacte ngai. Oza na mposa nafula komona na ofula bato nazobwaka awa, mpo bango tu bayebana. Bamama Yolani Mombele, autrement dit quatre fois mama, bango tu bayebana, hein? Bato lokwa badosenga maître Sekinga Sane, toujours bango tu bayebana. Eh, Lara Nzinga Molembe Sido Dora, mwasa makasi, mwasa alonga bitumba, autrement dit la japonaise. Otali mwasi, okumisi Nzambe. Eh, otali mwasi, okumisi Nzambe. Mama la reine Nzinga, la Japo ta babenge la japonaise, aza ndeni amonanaka ne pampamba te. Elongi ne ebendaka babone. Omoni, eza na bilongi misusu, nakota na dossier oyo, eza na bilongi misusu so otiango ebendi babone, eh? Eya bilongi misusu soki otiango ekitisi babone. Tala sikoyo nde bomonaka foto ya mama la reine Nzinga wana, tala combien de babone baobakisama, baobakisama na baémission. So batali kolo chaîne, aza kitoko, aza joli, aza kitoko, aza joli. Merci beaucoup. Namoni eloko malamu ekumelaka te. Tosuka no awa na dossier lelo. Bokechu, Bokechu, ofinga bato nyonso, ofinga bato nyonso, bawerega, werega, fabricasera, ferrera, Fally Pupera. Donc obakisa bango ka barabarabarabarabarabara na basuka, eh? Werera, Fally Pupera, Ferregorera, Kofira, nyonso banani, eh, Deplikera, donc Robino Mundibu era, eh, nani lisusu ana ntango na bakoma barao. Bokecu babengaka nani lisusu? Eh, Didier Lacoste era, nani lisusu? Eh, ah, le Bogare era. Sikoyo olongo na bakombo bato ya kitoko. Sikoyo yebisa biso no barabarabarabarabarabara na basuka wana engi oloba nini, Ofinga Kofi mutunguba, Kofi boye, Kofi zoba, Kofi bolole. Mais papa na nga Bokecu, lelo mpena Bokecu, ndeko na ngai, papa na biso, papa na biso Bokecu, ata kofingaka bato yango, eh? Donc ti lelo bato mpe bakóma ata finga anga finga mwani na Congo longwa mutu oyoka Kofi mutu nguba, mpo Bokecu mutu olakisa bato mabe, ozolakisa bato kofinga, obenga Kofi mutu nguba, Hein? Obengi Kofi koko. Mais oui te, koto wana mpena Kofi mboka ndimaki aza koko. Mama leka, nazomona te, naza kaka nga awa, hein? Nakota na dossier, napesa bino na régime ya Bokecu ndambo, hein? Après tosisa émission na biso ya beta biloko. Bokecu, Eloko na biso awa eza nini? À l'époque Mobutu, makambo nazoloba, bato botala nga bata kala boyeba makambo nazoloba. Régime na régime eza na bato oyo babénéficia nango, eza na bato babénéficia nango. Soki toye na Boketshu wa Yambo, eh? Soki toye eh, ya Roger le combattant, ya Roger le combattant, napesi yo mbote wana. Ya Roger le combattant, donc ye combattant moko ya mayele. Ya Roger le combattant, napesi yo mbote mpo mokonga na koya poto, moto akoyambanga ya Roger le combattant. Tokɔta na sujet sikoyo. Régime na régime eza na bato babénéficia nango. Boketshu wa Yambo, ozalaka ata Mobutu, anniversaire ya mbwa na ye, Boketshu oyo kobeta na ayebi te. Anniversaire ya Mobutu, Boketshu kobeta. Eloko moko esalami na Gbadolite o na Gbadolite o wapi, Boketshu ozalaka na mpona kobetela mpe en son âme na papa na biso Mobutu. Obénéficia na époque ya Mobutu wana, motu tu ayebi yango. Artiste azalaka na limite te. Yo oyebi yango te, kobénéficia na époque ya Mobutu. Sikoyo yo boyi baépoque ya bachine Rambo, baépoque ya bafashi beto, bato babénéficie te. Eza bongo te. Tika bato na bato balia na ndenge na bango. Artiste aza na limite te, Yango napesaka merci na Fally, napesaka merci na baFerre Gola. BaFerre Gola baboya bambongo. Ferre Gola, baFally mpo baboya bambongo ya mama bapolitique, mpo bayebaka na bato baboya bambongo, na bato balia bambongo oyo bapea pena. Basangisi bino nyonso, batie esika moko, basangisi na baFerre, mpo Ferre Gola ayembeli, ayembeli nini te, neti Ferre mpe ayembaka mama obika. Mais Fally nde, Fally, Fally nde mpena. Fally oza mpena na clé ya musique yango ya solo mpe. Fally biso kaka tie su deuxième fois tuka kobeta kokanga. Donc napesi koto mpena les grands monteurs, koto mpena nayebi ke baplace oyo ya batemps fort eza susu ya makasi awa. Boketshu obénéficia na époque ya Mobutu. Tika baWerrason babénéficie, ba Hugo le roi de la forêt, époque ya Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton, bato mpe babénéficie nango. Totika makambo mosusu tozosala. Ntango mpe tozoboyaka miziki na biso ya mboka ebeta libanda, Zénith boboyi nini, boboyi. Boketshu ya biso, soki Wera kobeta miziki, abeta miziki na mampata. Soki Koffi akobeta miziki, abeta miziki na mama Lia. Ta makambo ozoloba na ndenge ba TV et si longtemps akobeta miziki na mampata ndeni, baza bango mibale, fo babeta miziki ya bato ebele bayoka yango. Koffi akobeta miziki ndeni na mama Lia, Nayoka Boketshu ya biso, soki Koffi abeta miziki, abeta miziki avandisi Cindy, avandisi Alia. Oh papa, tala bavérité so ozobimisa awa. Tala makambo ozoloba. Boketshu, napesi yo mbote place ozali, mpo Francis Motesha ndo nazongisi oka na nzela ke na époque ya Mobutu obénéficia na baGbadolite wana, baanniversaire, bafête, bamariage, banini, obandaka kobeta. BaWerra mpe so babeti, problème eza nini? BaKoffi so babeti, problème eza nini? Artiste aza na limite te. Artiste ako, Wera akoyembela Fayulu, Wera akoyembela pouvoir en place, aza na limite te. Cope na bango eza mbongo. Babenge koto azwi moke na ye, babenge koto azwi moke na ye, ake na ye. Sikoyo bino bolingi bazalaka esika moko, bakolia ndenge nini? Misika yango ya Kongo, mbongo yango eza wapi? Bapiraterie yango eza na makasi awa, Bino bakombata boza bokosela Koffi Olomide aviola badanseuse, aviola badanseuse, asala boye mpona badanseuse, mpo bobebisa réputation ya Koffi Olomide, Eza na danseuse moko te, eza na danseuse moko te na orchestre oyo banda bamusike ebanda akenda na orchestre moseka, aza te, aza te. Soki azali, botielanga na bacommentaire. Eza na danseuse moko te banda musique ya Kongo ebanda akenda kobina na yo. Ti olongwa na ndako na bino, okende na orchestre, oke obina, okomi na baage ni. Eza na danseuse moko te akenda kobeta na baorchestre na biso ya Kongo, akenda vierge, aza te. Tosuki wana. Merci beaucoup. Bosabonner toujours na la Reine Nzinga, bocommenter, bopartager, boaimer. Carnez à Francis Motesha nde bozwa toujours branché. Osabonner, s'abonner, oyoka bavérité. Otali video, s'abonner mpe. Merci na bato boza kosabonner. Otali video, s'abonner, ocommenter, opartager. Bongo nde ezalaka. Émission ntongo eza elengi, botali mpo partager, hein? Merci beaucoup, bo s'abonner toujours na Reine Nzinga TV, bo commenter, bo partager. Tika navandisa mama sociale, mère boss, mama la Reine Nzinga Molemve Sidora, autrement dit mwasa makasi, mwasa longa bitumba. Ba 2000 personnes, 3000 personnes, mama la Reine Nzinga alonga bango movi a 250 mètres 5 ngasan toujours moto moko bien. Tika navandisa Patrick Faso, Patrick Faso, Patrick Faso, papa social, hein. Tika navandisa mama Yolande Mombele, mama Yolande Mombele, autrement dit 4 fois maman. Bo s'abonner toujours na la Reine Nzinga TV, bo commenter, bo partager. Tokutani na émission Beta Biloko ya mbala sima. Merci beaucoup. E e e e aye mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la Reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orate etali yo e, o nayokaki te, o, o namonaki te, tala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, la Reine.